ya ba orphelin to mpe ba orpheline, azali na posa ya ba veuve, ya ba ndeko oyo bakoma néglige, aza na posa na bango. Ekala mingi te akoya mpe makambo wana nyonso eza en marche. Tolobi amen. Yango alobi mpo bondima ke ngai naza koya, nazotinda delegation na nga bavisite bino, bomona bango baoyo batelemi. Tobeta susu maboko makasi mpona lokomo na bango. Merci vraiment. Je pense que bandeko na biso misato bakoki kozonga, tokotika kaka papa na biso bakokoza na message ya kopesa mpo na biso. Bana ya Nzambe, aleluya! Nakoloba boye, Papa Dieudonne azali pena mosali ya Nzambe. Papa Timothée, Papa Timothée aza pena mosali ya Nzambe. Alors vision na ye eza pena vision ya solo. Vision na ye ekutani na vision ya Salomo. En tout cas, ekosala eloko moko ya makasi. Donc Nzambe na ye nakoloba boye, Nzambe na ye ayokaka mpenza mabondeli na ye. Po kokutana ye na Salomo eza kaka ba Nzambe. Sa Nzambe ekoki kosalama te. En tout cas, nakosenga na bino bozala na ye malamu lelo te, lobi te ekozala eloko mosusu.